Oh, liwa ya basi, liwa ya somme. Dadi, kitambala tapis rouge. O chubibi soli susu mbeli na pota. Tutu chwa mama, Aida, lila ya ya. La la liye, bala bakeyi, basa ya biso, mama mindondoe, ya mundwerie, ya pululu, ya tadie. La mort, bien sûr, on a mon canon, on a même escoyé bakake. Ma larme, en abondance, c'est beau tamaka. La maternité, na yoliwae. Les lois imposées, mi soye tangisa. Yadadi, ikambala. Richesse, na yekose, ki sabato. Lelo di kwa benga ma pauvre dadi kaka boye. Mawa, mawa, dadi akei. Kose kezangi espace na matama. La lampe remplace na moka mwemo. Iwa na yo, esui mitema dadi di kambala. Ole lisi pa Daddy, tapis rouge. On sait que Zangi, espace ta matama. La lampe est remplacée dans vos calmements. Tu vas meilleur, et suis mité, ma dadi, dit Kambala. On les lit si pas comédien. M'en va et qu'il n'est pas l'amour. Le lon a réalisé ya dadi. Maloba oyo et bisakingaï. Après guérison na yo, au kende kope mana and. Okozala injoignable, ni contact ni téléphone. Ah ya dadi, ezala kinde adieu. Oh ya dadi. Ah zombie, ça fait mal. Très mal. Pourquoi nous les artistes? Dadi di kambala papa. Kende malamu toleli. Kanaï na lela dadi. Hey, kaki abeti memboule no kite. Ah, dadi, mais c'est bio, on va la série. Ah, non. Kose kezangi, espace na matama. Bajelou kuna nano, boyambe langa ya dadi. Abo sanate ati kinga tuke na mawae. Abo salati asiki mwasi na banana mawae. Na libota ya teatre bisoto leli. Kose kezangi espace na matama. Nakolela yo nakotikate. Nakolela yo nakotikate. Dadati kinga na fasie. Nakolela yo dadati kinga na fasie. Nakolela yo. Ya dadi di kambala, tapis rouge. Azaki moto yambia, ambiance. Kanose. Almoana maternelle double agati. Tousson tokono mina da. Tapena, tapena. Alin tousson koto mina tapis rouge. Yo, aïe aïe, yabile. Kanose. Ya dadi di kambala, ngana kole lati. Oliamba chimnenga. Bisoneto, chimneba. Aya, cadence c'est toujours. Ah, allez moi na maternelle à double agati. Aya ya, ya dadi ya ya. Ya ya passi. Ah non c'est blanc à passoyo. Hier tu m'as fait rire ya ya. Aujourd'hui tu m'as fait pleurer. Pourquoi garder qui bandité ya ya. On vit mille autoroutes ya dadi. Ah, mon maternelle a échoué. Elle t'a dit. Fais à ton âme. Il y a une belle vie plus grande. Pitié. Eh, pitié. Boye, boye, tolé la dadi. Boye, boye, tolé la di kambala.
Monsieur Bio Ake, tole la nouveau-né. Tsutsu Kintominae, tole la tapis rouge. Adieu. Lela biso ba komende to zangi tapis rouge na biso. Mawa mama ye. Krisa choga leli yo, Monsieur Bio. Tsutsu Kintomina, tapis rouge. Les vieux mafouanga, mon maternelle a échoué, raté, fait le lot échoué. Ensemble. Et le macambo, somme, et comme l'ibiso, n'a manqué l'y a l'élo. Nous avons la tadi qui gamba la tiki biso na mawa. De gole la nanani. Atonso, patiki biso na mawa. Togolela dadi kikamba la pesi biso mokongo. Pele lokwa leli, dadi na biso kei. Tokoyebisa na nani, popasye lekeli biso pa kongole. Les larmes de tes fans, dadi, ont provoqué les érosions au sol de leur cœur. Tapis rouge, tu resteras un livre que les artistes devraient lire afin d'apprendre l'humilité et la simplicité. La ri ri kavere ya ya tala mukomba yote kene komiri ya kongo roli na yo e nana kusharango roli na yo e mabukera kukuge te. Ah, Seigneur Jésus-Christ, Tolobanini, Toleli, Toleli, ah, biso ma comédien, Dadini Kambala, Ligue des Champions, Tapis Rouge, Monsieur Bio, Otikingana Pasi, Dadi, ah, Dadi Langaï, mon associé, Ala Leli, Ala Leli, Ala Leli, ah, Seigneur. Je me souviens encore de ce jour, comme si c'était encore hier. Quand j'étais appelée tapis rouge, tu m'as taquiné l'éléphant de la mode. Dadi, Elikia Nabiso Ezalina 1 Thessaloniciens, chapitre 4, verset 13, 10 à 18. Ah, tapis rouge, tapis rouge, Toko Tandelo tapis rouge, Toko Tandelo tapis rouge. Masua, ah, Masua Nangai, Dadi di Kambala, Mobali Ambiance, Mobali Sengo, Kende Malamo Papa. Pasi na motema dadi, ozo kisi mitema bana papa na yo. Ah dadi. Ah dadi di tambala, motema pasi di kambala na ngayi. Monsieur Bio, tapis rouge, mon amour, trobo sana ko jamais. Dadi lokola ndoto, nzamba kaboli biso na yo. Repose en paix dadi di kambala, mobala serye. Nouveau-né, adé, dadi. Dadi, passi na motema. Dadi, il était unique en son genre. Papa Bio, nouveau-né. Moi, la maternelle a double akate. Torozo ya boili susu wabi, nzambe sunga. Liwati kabiso, liwa. Historien 2019, Toleli Maman Mindondo. 2020, Toleli Adadi. Dadi, réveille-toi. Dadi, de konanga mese bio. Zambo ya bolingo papa o kaboli biso na papa bio loku mwezonga kaka pana yo ah non le belo côté merci Seigneur que la gloire te soit rendue. Je suis mité madame de Kambala oleli si pa comédien mawa ekende mala. Sekezangi espace na matama, balame remplace na mokamemo. Iwana yo, esui mitema dadi di Kambala. Oleli si pa komedia, mawa ekende malamu.
que ton âme repose en paix. Yamayo pleura.